Bonjour, bonsoir, ça dépend de la bohème. On a vu sur Tindika Télévision. Merci à cause de la toujours fidèle. Na beta de Mickey, na bino topé na chaîne, na bino ezali Tindika Télévision. Merci à s'abonner, puis à partager, et puis à koyambara toujours bas suggestion na bino à bras ouverts de bon message couper c'est la biso. Bana mboka lelo tozana mwana mboka président et dit à parlement debout il y a eu le PS et puis nous on a déjà moi ba jour rebelle to pe bon message ya ko mona na kati Tindika Télévision to meka ko sola naïve toujours na cadre ya ko sola na makambo ezali ko leka na kati ya mboka na biso et puis au sein du parti aux parti présidentiel parti aux a eu le PS donc on peut essayer directement pour te mona mboka a vote ndeko Sephora sangoni basangweze ebele mais ya mbote kotala basango nakoprofite kopesa baoyo yanga mbote lokola mama Vero anonga bambote na epa ya zwani napesi na bakumese na biso nyonso oyo tozali na bango awa na funa oyo azolobela bino azali moko ya funa nakopesa mama bebe climatiseur oyo ya commune ya Kasavubu bambote pa ya zwami na pesi lisusu mbote na bokumesa na biso kadima oyo ya commune ya Kalamu na pesi mbote na Ogi Makiesi oyo ya Selembao pe na pesi mbote na Ketsa Moseka na pesi na Lumière Minengo pe ba nyonso balingaka biso bipai bozwami bambote na bino. Merci mon amboka va tokota na mama solo na pesa ka toujours bambote na bakolo chaîne na kombo ya papier kelina rifan ki sombe na bosante ba sponsor to ba ndeko ba misala ko soutenir nga mama jeni nda ya kaembe ba bi futur député en 2023 ba mbote si ke zo mio mama continuer ka kobaka na osala bolambo pour la rater bolambo futaka donc na bosante mon vieux Luka ta ya Jésus na katsa Londres mon vieux Luka Ndolo na Canada directement mon amboka to kota na makambo ezali kota la mboka na biso tout le web makambo etali point de presse au monaki ministre et après ndenge asila coupé c'est la point de presse na Patrick Muyaya makambo asila koloba wana na kati point de presse wana monaki yango. En tout cas merci pour na motuna ndeko ya yambo mazali na sengo makasi parce que ezali souci oyo biso ba communicateur ya mukonza mboka tozalaki na yango ya yambo tomoni ake Dan Jetley auti ko restituer ba carrière minière na biso nyonso pe ba puits pétrolière nyonso oyo ezalaki impossible mais salami kaka ndenge topanzaki FCC cash na biki na papier ezali victoire munene pour na peuple congolais to déboulonner Kabila awa na biki na papier to botoli FCC cash na biki na papier to silisi makambo tozi pouvoir na biki na papier Dan Jetley lelo azongisi bozu ya ba congolais na biki na papier alors ozwi lokola bandeko na biso ya Mwanda na Mwanda tozalaka na société oyo tobengi Perenco ti lelo bazokoka kojouire na pétrole oyo nzambe apesi Kongo te 18 ya Kabila ezalaki 18 ya ye na Dan Jetley bazwaka bozu ya Kongo mbongo ekendaka kaka na poche ya Kabila na Dan mais bauti ko sanctionner Dan awa na États-Unis d'Amérique c'est un juif ba sanctionner na États-Unis d'Amérique atako ba sanction na bango ba sanctionnaki esali lo moté pesaki likolo na été mais lelo grâce ya mukwa tombolo mukishi mutu Félix Antoine Tshisekedi to moni ke lelo Dan azongisi bozu ya ba Congolais oyo ezalaki ba bien privé ya Kazemberebeka nambe oto be commandant ipo na ndeko Dan lelo bazongisi yango na maboko ya Félix Antoine Tshisekedi. C'est un acquis pour le Congo. Quelque chose qui était impossible. Oyo ba signé un contrat qui a 35 ans. Les lois ont dit c'est encore la diplomatie à Félix Antoine Tshisekedi
ake plus loin ya korestituer bambongo nyonso oyo bayibi na Kabila. C'est là qui pour nous. Donc nous sommes là pour soutenir notre président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Parce que azali na bolingo ya Congo, aligi ba Congolais, azala possé ba Congolais. C'est vraiment un acquis pour nous. En tout cas, Zamba batelela biso mukonza mboka oyo. Po to fani na mboka oyo, to tikali kozala na batu balingi mboka oyo kola Tshisekedi te. Alingi mboka na ye, alingi ba Congolais, yango nazo senga na peuple congolais, bipai nyonso bozwami na Europe, na Amérique, na Asie, na Océanie pe Afrique. Oya biso ezali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. To soutenir ye. Tala siko lokola lelo. Na guerre tozana ngona resi. Parce que maman se fera tuninga makambo ya point de presse ya mukonza mboka. To moni pe ndeko Patrick Mouya ya ministre économie. Kolobela makambo ya resi. Ezo sala biso pasi. Ozo mona ba Congolais bazo sala ba vidéo. Azolela Tshisekedi pardon komeka kosimba mutu wana te komeka koloba mama mutu wana te akoya kotumbela biso kingasani akoya kotumbela biso boyewe. Non, c'est la bassesse oyo ezali na kati ya peuple congolais. C'est la bassesse. Poutine soki lelo azosala mutu makasi azovimba na kati ya mokili, mais ezali ndeko Katumbi na nani Katumbi na Joseph bato ba commissaire mutu makasi. Mais to ki pe ba arme o bazo utiliser pour les armes oyo ba matière na ba ça et Satan de bato bazo kakela lelo Satan de salami na 80% minerai congolais konta na uranium banani batekelier ezali Katumbi na Kabila bazali ba danger planétaire. Katumbi na Kabila bazali ba danger planétaire, donc bazali bato ya kokanga nazoyeba te na bango ba américain na bato nyonso bazotikela biso Katumbi na Kabila pour la nini. Parce que tant tozomona ke lelo ndenge bato babanda kufa na Congo, lelo bato bazokufa na Ukraine, bato bazokufa lelo, c'est grâce à Katumbi et Kabila commandant Hippo nde bato bazokufa lelo. Toloba te. Donc mwana mboka, le commandant suprême de la République démocratique du Congo a outil qu'on mettre Poutine en garde. Qu'on mettre en garde. Pas Sengi à l'objet, à l'immédiat, il faut cesser fait. Les alliés point de pression de compatriotes Mouya ya outil kosala a. Azola qui sa comment chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a solo la qui la Poutine par téléphone. Pe touti awa na conseil de sécurité, il y a un conseil de sécurité des Nations Unies dans le monde où salami grâce à Congo. C'est le Congo qui avait convoqué ça. Neba Koti Makambu Congo a lobby neba exécuté Macron incapable, Batunios incapable, mais c'est le Congo qui vient d'organiser cet sommet des Nations Unies. Donc, nous avons tout battu le rôle de Fayoul. Tout battu le rôle de Fayoul. Bazo Meka. Ah, bah, c'est la Makele. 2023 élection. Oh, boy, élection. Tu as vu ce moment que élection. Élection à Congo. Et c'est Salamaki. Oh, tu as vu Félix Loche. Tu as vu qu'il y a une souka. Élection même, tu as vu en 2023 la formalité. Parce que Félix est le président. Nous sommes azatés. Quelles sont les formalités pour que nous avons régime passé? Régime passé. Parce que tous les gens qui ont été Félix. Monde, la monde, nous avons été Félix azaté. Si vous avez Sangai, non, il y a Sangai, il y a ça la sondage, micro baladeur. Il y a ça là, on a l'autre fois, il faut que se plaindre dans la vie sociale, les gens qui ont vendu la terre, il écoute l'élection, et bien l'élection zaki pour nous parler. Il y a un social. Ozoluka social à moment zela mama zela olobi tikana loba olingina loba te mama social ozoluka fan économie en mboka etele makasoki mboka ezala kimia mais mboka oyo basi bateka ya mokala na uti ko yebiso makamanda ya dan desle a na ebisio koma minere ya Congo ezalaki ya
oyo babanda kozwa yango ndenge oyo balingi na mboka oyo mais lelo grâce à moko atombolo biloko ya nyonso ezongi ya bacongolais otali na este guerre ya este sali combien des années décennie guerre ya este mais lelo grâce ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lelo kimi ezozonga na este wana oyoki lelo tozoyoka ke bamaimai bazoya koselivre bango moko bakadeko bazoya koselivre bango moko donc ezali kutu eloko ya kolobela te mpona bolia malamu bozala malamu il faut kimi ezala na mboka parce que aspect sécuritaire nde batelaka motu lelo Ukraine bango na baukrainien bazokufa kuna mpona nini aspect sécuritaire eza ya kokufa ntango yo ozoluka olia dendo olia soso olia soki nini yeba ke ezali mpe na bao mpe bazoluka kimia ezali lokola bandeko na biso bazali na este ya Congo donc makambo ya kolia ezali makambo ya mike mboka oyo nga ndenge nakoli na mboka Kinshasa ekufi na 90-91 ntango piage esalami awa Mobutu président oyo tozwaka ya étranger oyo mama na ye mwana mobimba écart na mama na ye ya 8 ans oyo esalama te na monde yo so mona mwana 8 ans bota mwana mais histoire wana batangisi yango ntina classe bakosi bana na biso bakosa biso mama na mwana écart ya 8 ans etikala kosalama te toye lisusu kokɔta na pasi awa tozwi mutu munene muzee ayawa ameme biso bawande bango toza na bango lokola Kazembe Kanambe commandant Ipo lik afani na pouvoir à 18 ans ya pasi ya minyoko bapie Congo babebisi makambo nyonso lelo bozoya koloba Tshisekedi azwi mboka oyo maki moko ezali pourri tozoluka koma kozongisa yango na nzela. Mais moi, en mboka de suite, comment on a fait bande comme ça, bazolo babila chef de l'État, bateau bazali ko sala été bila chef de l'État et réussir te ezali lokolo avec ba gouverneur de la ville Gentini Ngobila azali ko aider tata ekoloté parce que ba ayela biso kingo peto et puis du coup to yo mona azozwa bato ba étranger msu ba yaka awa po ba soutenir ba kingo peto to mona lokolo na pesa li moi niente na ba réseaux sociaux ba yimboka to ba peuple msu ba sepe na actualité impression dans les animaux vraiment. Ngobila ngala benga ka Ngobila ba fulu Ngobila solo. Ngobila bafulu, Ngobila solo. Pourquoi? Soki natali kimbuta na Ngobila bazali kaka ndenge moko. Ngobila zo sala eloko te. Tala ye wana ke kozola biso na kombo na nani? Oyo nani? Soki grand person grand kademu kaimo wana ya mkuse wana ayaw. No grand P talaka mkuse sina na eza nini oye kozola biso na mwana mwasi azalo kola mami wata oye na yawa toyebi te soka ye koluka nini akwaporte nini na kini bopeto akwaporte nini oye kokolisa kindumba na kati ya Kinshasa oye lakisa biso ke biso nyonso poto ozwaka basi ya ndenge wana oye baza nzoto ndenge wana non Ngobila c'est respecté personne kozali sérieux pe sincère tu dois démissionner. Tu dois démissionner. Ozo sale le côté, ozo edem konzambo kate zandu yangwana. Et le côté éclairage public et tikali kaka na Gombe. Côté on se kufa. Bafulu epai. Kinshasa mai ezate. Courant ezate. Si na nini ya gouvernement provincial. Ko dépenser dans la bonne ville. Kobene la mission na au grand P comme kuselo kola kaemo ah to sala basai sai na besomete ba vie de loin bazate to sala ba mama bi pendu bazate hein to sala ba artiste awate OK ne kozola biso ka mutu moko ka kuselo kola so kaza so kandenge nini na mwasi moko donc ni ba sa bongo na konwa bazate mais bazali Ngobila démissionner awa eza yumbite awa eza Kinshasa kini eza ya bana ya kini oza kinwa mozo sala na moni milimo ya yumbi oyo salaka kuna na yumbi elati o makasi
Il y a un peu de monde qui a appelé le gouvernement afin qu'il va veiller sur le meilleur pour la malamu pour la intervention dans les années comme on a tata école au sein dans le gouvernement et ça vraiment vigilant et veiller pour la vraiment préparation à malamu pour la point de vue. Vous allez le chef de l'État moko oyo alingi Congo pe ba congolais koleka yembu. Lobi Kabila lobaki ke nazata na 15 personnes te. Oba koko sungaye pona Congo. Kabila lobi lisusu ke na pouvoir na ye azo regretter négatif pouvoir mais akoki ko changer l'homme congolais te. Pona ko changer l'homme congolais. Ezo senga ba diaspori. Ba diaspori oyo baza tout autour wa Mkonzamboka. Ba conseiller chef. Na lobi ba diaspori. Baze belé. Tozali na batu auto ko féliciter lelo ezali batu lokola ba Nicolas Kazadi. Tozomona ke quand même na secteur na musa les otambo. Mais ce qu'on tali ba musuma comme ba boxer. Vide chimanga. Obudi makambo imanesilité. Ozongi lisusu awa yo wana na oya oke kobeta na makofi. Non. Institution présidence de la République où ezali sommet. Et là qui c'est clairement que bobundela pouvoir au té. Batu bakobatela pouvoir au ezali batu babundela pouvoir au. Chef de l'État. Je dois combattre ba melaki ba milika ya gaz, ya violet, ya mauve, ya mwindu, ya pembe. Chaba ngona oyo komona ke makambo ekozala malamu. Pour ba vider timanga zéro. Zéro. Oh to lo bakana chiluba ni tigem. Tawa ile tata ekolote. Bazo ede nani. Bato bazo kuna. Soko zana ndako moni mwana. Bana mibale bazo kunda nyonso. Balingi tata na bango te bayoka tata na bango te. Bazo permettre ni. Yo kia makambo François Beya. Confiance ni Mkonzamboka pesa François Beya te. Confiance, mbongo, makambo nyonso zana. Mais lelo François Beya nous a trahi. Tu remets les mambo. Non. Non. Moi mi tous les ali ko tuna maman na mboka eloko ni to ko sala pona ko poursuivre matata ponyo eloko ni ko salama parce que jusque là mamba matata ponyo plutôt yebi suffit matata ponyo mapon matata ponyo yo ponyo oyena mboko oyo oyele biso na kosimba ba dossier mobutu te nazo simba kaka dossier oyo ya tamu oya pouvoir na bino bozalaki na ngwa bukanga lozo o bukanga loso bukanga masango bukanga manyoko matata mponyo bapesi ba tracteur pona kosala musala ba tracteur wana balongola ba monteur bakye ko tshana ba bateau ya batu ya bango ba kabiliste nyonso ba généraux ba colonel ba ministre ba député matata mponyo. Et l'autre chose que basi matata mponyo tezali constitution à mabe. Oyo Etienne Tshisekedi wa muluma na 2004 kalobi na biso ke boke de référendum te. Po bokote ka mboka. Constitution mubimba na article 207 et lobi boy pour promouvoir la paix avec les voisins. Il faut céder 30 km ya mabele. Mboka oya biso, mboka ya Kimbam. Boka ya Etienne Tshisekedi wa mulumba na kotanga Lumumba te parce que c'est un voyou. Boka ya Kimba ya Etienne Tshisekedi wa mulumba. Hein? Toya ko céder 30 km ya mabele na biso et pas paya. Mais c'est une bêtise. Constitution tokena na référendum ya ngwana. Donc na yoki déjà moi ba nungu ba ni l'assemblée. Que pour na ko changer yango. Biso tozo soutenir bino. Katumbi a vu 200 millions. Non, 2 millions de dollars. Après si ma député ensemble pour la bako kako destituer Mbosso Code. Mais toye bisi bino boye. Tant que Mbosso Code azali na confiance ya chef de l'État, boko sa le loko te. Pour biso ba ah, mais ça va fanti. Bazo sala ba fanti. Biso funa. To uchi ko sala marche mukili mba wa moni. Toko sale la ba mama na marche. Soko simbi moto moso osimbi Tshisekedi. Katumbi
soko kena komela diamba mais là il y a un problème té mais président bazalaka mibale te yo oza déjà président eloko moko Mazembe oza mutu ya bali ndenge mboloko alobaka boy alobi miziki totikela Fayulu po Fayulu aza grand danseur pa binaka makasi ayemba makasi bale totikela Katumbi po aza na Mazembe mimba champion ya balebela mais politique totikela UDPS po toza bapoliticien donc na bavanti on a qui va député babandi session ya mars le 15 session mars tozozela ba changer les biso constitution balongola biloko ba comment ils ont protégé matata loso matata bukanga lot matata son matata muyib balongola ba loi wana balongolela biso lisusu na komanda ipo kazemberebeka nambe oya kana mbuti ya mbula azolata numéro 22 la tena mulayi lokola mazantom ye moko moke lokola mwana machombe camarade ya Paul Kagame o kaza lokola kasinga. Mais tout le monde Steve Mbikai balobi bazo préparer le retour de Raïs Kabila ou veut retenir Tshisekedi au pouvoir. Nani wala otai kombo ya nani? Mbikai. Steve Mbikai. Teza ye teza lukuta. Mbikai azali fanatique ya Tshisekedi numéro 001. Lelo azoluka ko se laver mais biso ba combattant to ba ilero ya salade. Mbikai ko koloba biloko wana te. Obosani muto alobaki. Mais nazo ebisa batu oh non sobazo ke Kabila zo kabosa na kini. Nino asalité pendant 18 ans oh Kabila ko ya ko sala lelo. Atiki chômage to élevé. Mboka ya kokufa nzela za nakate. Lelo Tshisekedi azo réunifier pays. Azo sala banzela, azo sala makamunyos, azo bongisa biloko nyos. Sikoyo akoya kozonga na mboko po ya kosala ni. Kabila. Nini akoya kosala lelo soki ba pese pouvoir oh lobi asala kite. Mama sefo na koloba no boye. Pouvoir oyo biso tozo eza pouvoir makila. Ezali na ba combattant bakufa. Babukana, batoboka misu, bakatana makolo, bakatana maboko. Allez, 37 ans pour nous comme la cité Union africaine. Tozi kaka 5 ans tozi totiki yango. Ezali babula noir. Botika babula noir. Na koloba lisusu boye. Ana solo bela Augustin Kabouye. Augustin Kabouye. Tozana année pré-électorale. Il faut biso ba onde tozali ba mobilisateur. To mobilisa kabato. To sanisa kabato. Mais si le président parlement debout en danger. Au salaka équipe na yo zana moya batu na yo. Oh soki ba libaki kotala mkonza mboka bango. Biso ba tozali na ba vrai parlement. Toujours se retrouver de l'autre côté. Toujours ebisa Augustin Kabouya soki kako continuer boye. Tokolaxa ke funa tozali kolo. Pe funa ezali porte tanda ya ville province ya Kinshasa. Baction nyonso ya makasi na Kongo esalama na funa. Marche tosala pour na soutenir ba institution eza muke. Tout tokosala marche pour na départ na pour ok. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Tozana ese mata muke te. Tozo kene mapona. Biso ba mobilisateur auto sakisa bato na balabala. Nini oyo biso bobo mpona biso. Nini obo préparer pour na biso. Nazo na parlement debout. Ozo mona ke ba combattant o balita. Ba changera ni elamba ni kaka position wana. Tout oyo tokozonga simate tozali boso biso funa. Tozali boso, tozo televisa mandu, peut tozo pelisa moto, peut tozo ebisa ngobila. Jantini. Soki ozo continuer kaka, na yebi ko kozala candidat ya funa. Soki ozo continuer kaka na mauvaise gérance. Ozo sala na ville province à Kinshasa. Tokola kisayo ke biso tozali bakolo mabele. Mais tout le monde peut être des sièges dans le Nord Kivu. Après 4 mois de captivité, FRDC va libérer 4 femmes mais tout na maboko ya ba ADF. Point na yo to impression na ezani. Soko yoki mutu lokola tala lokola bakadeko. Bakangi tono lubanga
Thomas Lubanga oh soki bolingi totika Thomas Lubanga bolongola état de siège nazo pesa luboya kashama Johnny Mbote pa ya Zwami félicitations belé na ba instruction ko je pas commandant suprême ya koloba ke nga batina kinga na Ituri ezali te pona ko négocier ezali pona ko traquer félicitations à monsieur les Osalama on ne peut pas négocier avec les diables diable to ko négocier na été ba bazobo ba congolais na est baza ba diable lokola bazali ba diable to ko négocier na bango te to ko kelela ba oti na suka kaka ndenge chef de l'état moko tombolo mukishimutu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aloba akolongo l'état de siège ta koyoka ke mutu ya suka kufi mutu ya suka sili d'état de siège elungwe tozoki na ba oti na suka bino bata société civile na Nord Sud Kivu soki bomelaki ba diamba ya koloba ke balongo la gouverneur bozela ekolongwa te gouverneur olongwa te aza wana tina suka mpe osisa ti état de siège ekoseli. Merci vraiment fidèle internaute tokomi vraiment na suka émission na biso mwana mboka tokoluka tozwa mwa impression na yo tomonde la fin na yo mpona makambo tosili korelate a te epuis bambote na yo na nimero no buke toshite. En tout cas nakoloba boye force ya IDPS ezali baparlementaire debout tozali bamarketeur numéro 1 ya Mokwatombolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukishimutu baoyo basalaka mosala ezali bacellulaire te bafédéraux te na IDPS tozala cellule section fédération secrétariat général exécutif national mais bato oyo bazo se donner jour et nuit ce sont nous les parlementaires debout pour évangéliser Tshisekedi lokola produit au fond mutu nyonso asomo au fond mutu nyonso alia mais nous sommes négligés non et pas Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que Tshisekedi a commis qu'il s'en a niveau au parlement débouté et pas bateau tochebaka ba parti tozali négligé na IDPS et comment repona bilongi toyebi te mkoloni kabuya tambola po atala ba parlement po atala pe musala ba parlement ezosala toyebi yango te IDPS toza bato ya bato te ngai nazali ni mutu ya kabuya ni mutu ya nani nazali mutu ya IDPS nabotama IDPS nakokufa IDPS nayebi ke bokotinda bato baya koloba na ngai me bao bayebi baya koloba soki boye koloba mpe nakokanga monoko te na koloba mpo nazalaka pre mpe na bangaka mpe eloko te bobongisa parti boki mpe baparlementaire debout bopesa baparlementaire debout misala. Mon numéro de téléphone c'est plus 243 89 32 44 181 plus 243 89 32 44 181. Soki bobeki bozimba la président Edi Kaku les rassembleurs où ils charge à funda où ils sangisaka bato. Taye. Merci. Merci vraiment fidèle internaute, on va vraiment la supervision émission. Merci à Mathis, on a ma caméra, merci à Mike de la réalisation. Quant à moi, vraiment tout le monde a Nicolas Ikoya à la prochaine.